pesa mandoki osinye mikanda tokota Rwanda tobare bango Fachi pesa mandoki osinye mikanda tokota Rwanda tobare bango Fachi pesa mandoki pesinye mikanda tokota Rwanda tobare bango. Est-ce que Fachi a co-signé mikanda Nzemboki toko? Est-ce que Fachi a co-signé mikanda? Botala kasi. Bonne année au CA de la presse. Tota la Fachi soki a kondima kopesa biso mikanda. Fachi pesa mandoki o signé mikanda toko talwanda tobare bango. Le Congolais a déterminé à Bunda pour avoir bon sommet. Mais est-ce que Fachi okopesa toboyina biso c'est le fait pesa mandoki signé mikanda toko tarwanda tobare bango toboyi c'est le fait. Est-ce que Fachi akopesa biso nzela ezu likambo la moto te toyokala ni monantemi nini abanda ekoloba na balame amede na bashoki tundu na batutu ya otetela ke mafumbe ebongo toza nini bazanga kate. Alors normalement ce qu'on zimbongo la première chose on développer terroir na yo so ke kotala sankuru sous-développé mais ba tete là bazo ya construire ndako na Mbanza Ngungu na Matadi na Kinshasa au Congo central kuna na sankuru epa na bango eloko mokote tozana mentalité mokote tozana. Merci na bino bato bazuli baku ya kolanda biso na ezui ezali branche moko to tchano océan du Congo National Libération et pa yoto sasaka to panzaka et pa yoto tika keloko to lobaka moto ya le moloto ale moloja moto ya le moloto ekita ezikisa misala nyoso ya satana président Lebate zamba pambola to ngoselo baga moto ya lebolo jwa ekitaka lebolo jwa alese lebolo jwa la moto vraiment président la biso Lebate to yebite to kutana yo esali mo bikolo belé nzambe abate na bino. Merci sous so bande ko Lebate o bobenga nga lobi sala nga mo bien na koyeba ete bo kanisa kanga pe vraiment isiko to panzaka to sengaka moto ya Alain Moloto ekita ezikisa misalo so satana et pa ya ba kongomani kolabo vraiment awa ezali National Libération et c'est ka oyo vraiment to tchaka litolo na nzete po ete to benga ngo malamu epa yo to ko sala éveil patriotique to ko conscientiser to ko mobiliser to ko sensibiliser peuple congolais to ko longola peuple congolais la bolema et siko to sala ka musala ya Jean-Baptiste et pa yo to ka basinzili po la koloba ete tango ekoki ndeko botele mebola tamola to moetumba et pa yo to mokundola ka maloba nkoko la biso les laboureurs li pa ya loba la biso bêcher fouiller ne laisser ni place que la mer passe et sika auto telema ferme fidèle lokola baku ke po la kozela biso quoi ya république démocratique du Congo ezui la montée religieuse ezui likambo la motote ezui partout dans le monde ezui ya mokolo mo lelo tokolobela mo makamaike mobembo ya molamboka Félix Antoine Chilombo na Équateur mambenga pilipili binde tokolobela awa tokozomisa mwa ba video oyo tokotala est-ce que IDPS botamande la mafingu tokoyeba yango soki ezalaka mboka ya mafingu nde tokoyeba yango na awa na émission ya mokolo mwa lelo pe ezali penza émission oyo mingi tango somomosi ya kobunga mwa moke tokotala makambango ndenge kosala mata musa kobunga mwa moke po esengeli peza simba mulelema ito milengele peza pambate toko koma mvula ya sika esengeli pe Congo ezoma makamana ya sika monyoko li na Congo eleki mwa makasi makamba bele ki mo ebele tango mususu mama sea kobunga mwa moke me kabo l'homme puissant azali wana ba Dorian la fille intelligente azali wana ba Shadrach Makudinga boko mesa na peza la koyoka ka bango pambate biso esengeli pe tola tamola to mo etumba po ete to bungela boka Congo kasi bango na pe lo kwa bali esengeli to sala mwa réplique po to ebande ni to ko attaquer bilo batamaile boloba vaut mieux reculer pour
Mie sauté, papa Michael, papa Alfred, et maman Clarisse, elle passe à la c'est Ante Live. Merci encore une fois. Tout le monde dans nos vidéos. Oh yo. Ya bana poto ndenge ni bande ko Moïse Collabo, to monye awa to zala mabanga to zela bango kaboya l'homme puissant. Ukaka ba Collabo yewana. Moïse, Collabo yewana. Moïse. Allez qui bino boy. La sécurité. Maintenant tu vas bomi Congo. Bon yebi. Police donc collabo. Donc, yo avez déterminé. Arrête de terminer le Libanga. Abonné Nabiso, merci Nabilo Batou Kalibako, Kolanda Biso du début jusqu'à la fin, qu'on like l'émission, qu'on partage, qu'on chope commentaire, bah si je suis un peu bas jamais. Merci de mon mère de Bruno, joyeux anniversaire. En tout cas, moi je suis un sac mon kémiko les gars qui bon, bah ils sont moi Bavaria, pour nga linga buka mona buka kukila, nga mela langa sans alcool et je quand même. Donc na baye moi dimi. Voilà Dieu ensemble molonga na masse vie mon babi. C'est acheté. On est dans la bocassia de Bruno, joyeux anniversaire, mon mère, na Autriche. Yabi qui la chabienne, maman, hein, yabi kolo, maman, et bon, fella. Vraiment, bon, vous avez 5 mois, pas m'battre, mais ça là, il m'a beaucoup la bino. Et zali ko ganga pe bato, bazali bongo, koyoka pe bakoko kisa. Ah, nzamba pour notre l'air. Congo a un sérieux problème. Problème, il y a Congo. Ezali kozanga moto na moto iteni misa ça veut dire tozangi na moto boy en personne tozangi siko moto ça veut dire moto ana mayele moto azala mayele tozangi moto ça veut dire moto ya moto aza chaud donc aza moto boye physiquement aza mayele pe azana pour Congo et Tamou. Lelo oye koleka la République démocratique du Congo et elle passe paiement. Boche la ngana Blaise Lum et bon Tosoka. Bonjour peuple congolais, Blaise Lum sentinelle de la République démocratique du Congo, ange du temple à UDPS. Na yekaka ko recadrer Frankie Djongo. Frankie Djongo yoka soni. Frankie Djongo yoka soni, vieux ozokola te pourquoi? Yo Frankie Djongo, o maka Kabila respect, ma musuto mo pesa Kabila raison. Tina kanga yo, o beta gag présidentiel grave. Bakoncha yo boloko, yo Frankie Djongo. O koti boloko, ozoye bisa peuple, ba vote 4, Fayulu Madidi, Frankie Djongo. Yo Frankie Djongo biso tozu pouvoir, Facha bimisi yo. Boza reconnaissante. Frankie Djongo monnaie de singe. Oh yoso pesa biso. Bravo. Frankie Djongo. Yondongo zawana. Otindika mwasi na ona poto poyo sara buzoba. Amboshila nane. Kofi. Okoma Kofi mandefa pembe. Frankie Djongo. Yo Frankie Djongo. Yo buzoba nino zoloba. Moïse a se contredire. Yopé o se contredire. Tant balobi que papa qui se quede azala qui ensemble. Ensemble c'est quoi? Frankie Djongo. Ezali sanga ba politicien tout na ba étranger. Yango ensemble. Poto yeba ki totaki na ba étranger. Moïse Katumbi.
Fayulu Madidi, bazalaki ebele na bakalusha. Mais Frankie Diongo n'a pas regretté. Yo Frankie Diongo dans la leçon de opesa biso Frankie Diongo. Moïse Katumbi bapesi embargo koko kota Kinshasa te. Président Fatih Beton Zoubo Bilumbu azui Moïse Katumbi atizongisi na Kinshasa. Mais n'a pas regretté toujours. Pourquoi monnaie de singe? Biso moko peuple congolais tolobi boye. Toko voté étranger te. Moïse Katumbi c'est étranger. Yemoka lobaki aza Mauritanien, aza Zambien. Frankie Diongo yo soko za mukala Moïse keba. Oyebi UDPS très bien. Okolala nzalo koluka place okobombana. Yo kote la kabe étranger. Namboka opo koma mukala Moïse Katumbi. Moïse Katumbi abeta bale yo kimimba Katanga. Moïse Katumbi kenda sala fête Katanga. Nyoso Katanga Frankie Diongo. Ozokola te mande Fapemba Buzoba. Frankie Diongo nazo kebiso take sentinelle de la République démocratique du Congo. Keba kotanga kombe héros national qui se dit le père. Pobo trahiraye. Bino nyoso tout Frankie Diongo. Na kebiso yo vie. Yorobang sabiso te motambola na bekira ba malfaiteur ba boxer. Yorobang sabiso mboshila na neke. Ni désolé que la UDPS n'a papa Frankie Diongo. Ni désolé que la UDPS n'a papa Frankie Diongo. Le genre de l'UDPS. Est-ce que Moto Ali libre était à Kolobakaza candidat président de la République et le Congrès au Kamsanga? Namonaka yango pe na lamuka. Mouzi Tolobi aza candidat président de la République. Bato ya SID batomboki. Aza incompétent, aza médiocre. C'est comme ça que baté. Ceux qui muta c'est pour le ça candidat président de la République. Il y a un problème. Ce qu'on a compris, c'est que ça bato babezani cause la candidat président ou bien trahison ou bien elo comme sous songa la zoé baté. Parce que elo gonga la cam. Moïse Katumbi bina la candidat président de la République union sacrée d'être aux un problème. Ba panza libemba pa lobi lobi to lobi okulanga pela ko se prononcer. Bon, Félix P a la candidat président de la République. C'est quand on a son papa Frankie Diongo, on dirait pas le père aux candidat, mais na moni koule ezali au pesing bombo abo. Il de pes et ali ko lien na mine Moïse Katumbi et ali ko lien la mine Frankie Diongo. Qu'est-ce qui se passe au juste? Il de pes binonde boza ba kolotrone ou bien ils ont problème sous au bozanango par rapport à Yamakam. Aujourd'hui, Félix Antoine Tshilombo a profité de la moto et la mouka, a profité de la moto et ensemble, a profité de la sangana batulo sobazaki nango, a profité de la moto et SID, la moto et Nouvelle-Élan, la moto et Matungulu, la moto et Vitel Kamere na moto ya Bemba Gombo po abeta bango ko abeta lelo mais na moni bino suko so bato bazolo bela Félix bilo bolingite mais bino nde bozo na monopole ya kofinga auto ezani to molo ndire za modèle na bango kabuya soko ko sepela landi selanga ba vidéo o misato eza joye no wali ya mona mboka Antoine Tshilombo. Tant que ces renégats Banyanga la Katawana. Soki okomi kosala combat ya kolanda manipulation olongwe combattant okomi combataba. Baza kolobisa ba misusu na Chiluba po bana kisake na bandeko ne ya Kasai baboyi. Ezali Kindoki. Ezali Kindoki, ezali kozanga koyi. Na banzi bomoni. Donc on suppose que kofinga eza ya UDPS. UDPS est botami na kati ya mafilm. Mais bango siko baningi bafinga bango te. Ma vidéo na zongi sipo la kolakisa ke bango nyonso bafinga kaka. De ata ba osala exposer la bango ata ba lo beloko la bango la suge fo ba finga. Bomoni bilomoko président Fatih Beton afinga ba kombantaba afinga ba nyangala kata afinga ba boy. De pona bango soki ba fingi eza problème te. Mais soki peuple alobi ba zamiibi la maloko. Soki peuple alobi
baza bescro wana maloko soki peuple alobi ba promesse ezokokisa mate wana maloko mais sikoyo tokovote mutabongo nde faut toluka président mosusu oyo akozala na tolérance oyo tokovivre malamu baconseiller ya président Fachi bazomema président Fachi tina lokuta tina mokolo suka le titre okele paya la fin 2022 Fachi azokosa kaka c'est quoi qui okosa l'Équateur ayebisi bango ayebi boko envie sous poto de la Fachi wakala souci ya poto otoni ovanda mpe la poto ti oyebi poto siko souci lango ezalako kaka obe ba rêve moko bozokoka kokisa te ça c'est quoi ça devient utopie hein? Parce que ozolaka trop ozokokisa te ozolaka trop et bien baconseiller boza mitema mabe comment bokonseillelaka mokonzi discours ya malonga te ti tookele kochite boye botindi mokonzi akosa lisusu toke verbe élection toza na guerre siko akotonga université yango mokolo nini soki ana capitale akoki te soki na Kasai mbongo boliaki ya ram po botonga université esuki na se ata bilo boko vraiment o bokelo la kaka na Équateur tabe Équateur ba mo ba sauvage balinga balaka te na Kasai mbongo ram madame Gisèle qui écoute ezaka la se na fondation mbongo limwa université tonga mete botika kosala biloko bosaleza mabe bo changer ata bizaleli la façon d'être la bino ata bokota ki na ndenge ya mabe bokoki pe kosala bolamu po nzambe alimbisa ba maman missionnaire merci beaucoup pambate et pas la biso ezalaka lango télévision bokomona misala ya maboko la bino ba maman missionnaire na plus trondé la Chabienne, mon mère de Brino, Juka Am, papa Michael, Yapo, hein? Mon alemba ya tanga, toi ba vienanga, on a cambré belé à kusala nzamba osunga. Daniel Ngenda, le big Daniel Ngenda. Donc toyebi, toujours c'est la pébino ba misusu, nzambe ayebi. Ah équipe pour la té, manana na kunya de la nzambe ya pambola. Donc maman na jolie nzambe apambola bande ko mususu o ya biso pe to songaka to yebaki pe ba miso ba ki kozwa ndeko langa o ko lakisa maman si alik molopwe soki o ko sepela po biso to ke lakisa la molomba ya mbote kombo na brunette maman brunette sentiment na eza nini lelo boye maman océan à ces précis à la tisibana pour la fête à Noël puis bonne année ba sentiment ni rose la ngo pour ba bosa ba océan bon na sepe makas na sengi merci pour nandimate ke mwana nga vraiment olata nandimate on a sengi merci na bat batindi na yepe mutakomisi na sengi merci moi message mu ke ba ndi ba olanda yo ba tsaka tembe pa maman océan ke non ça la maté puis ba o bisa ba bilo utaki ba remerciement na o bato ba cha tembe te ponga mo vraiment bona mona ngwa live yango na yebisa bato wana mamo se azaka fin koye soko pesi yebaka suka ozeloko na yana sengi bena merci beaucoup. Merci bandeko langai lobi ekokita na banzi tokozala bongo na orphelinat oyo ndenge tolakaki bandeko nzambe apesa pasi ezali kasi ba oyo batiaki loboko ba oyo pela lobochete bopesa bona ne ezali tokoyi kokele su kotikela orphelinat mususu tokoyi kotikela pe ba orphelin mususu tokoyi kokele kopesa bango ya kolia ya komela selon ndenge yo kosepela la bana yo pona yebi kokobimisa bana na yo kotambusa bango yo ozumwa misolo okokena ba onde kotika kofinganga bavara ya oyo na meli oyo euti musike pa mwana de Bruno, les acquis à joyeux anniversaire. Yango na mela tate ni ona. Ça peut aller souma. Le na otoka bo, na kolo bebele ko. Le linga ba mo se a craqué, ma beni na sali. Na mela ngo te. Na surtout que les yango za problème te. Kabuya tika na surtout que la ngo lisusu.
surtout qu'elle est de Olanga. Vous finga ma belle. Surtout qu'elle est langa. J'ai quand même. Surtout qu'elle est pour. Et ça, mon mère nanga. Et ça, joyeux anniversaire naie. C'est qu'elle a laissé le plaisir à Botama, à Kanisingai, à Melata Bavaria, à Namela. Et aussi Musika Bavaria, Kachamomba Bavaria. Et Longwe Autriche. Et comme il a dit Chassa, à Taïmona Melate. Que Dieu bénisse. Pour surtout qu'elle a langa. Zapon, de Golanga. On a l'obéla Congo. Congo. Hermoko Fubo Sekara parce que passe ça. Mali les leki. Bola la vent, bozo lenga, bozo bela bakusukoso. Hermoko. Tout se peut se rappeler bino. Sogi bo se peut se biso. Tous les qui dans l'ombango bande Kodangai et Kangangenge boze la université. Oyo Félix à la Kibilo à Otongela Bilo. Mena Kasai et Sila Kente. Et le Gonyeni ezole ke la biso na Katako. Et le Gonyeni ezole ke la biso na Loja. Et le Gonyeni ezole ke la biso. Et pas ya bande ko la biso tele mafumbe. Bato bakomi na ba machete éducation ya mabe yango totuni nini rébellion ba rwandais et ba congolais eza ba nini problème eza nini bozo former ba rebelle olé la tango o ba kataka bandeko la bango esengeli biso nyonso bato ya lolenge la toke na est parce que est mboka la biso ezo connaître jusqu'au preuve du contraire ba criminalité jusqu'au preuve du contraire Kagame règne encore balkanisation ezo régner biso atozo ke des verbes ba fête mais ça la ba problème na kunya na mboka la biso. Excuse Moïse congrès na yeto banze ko sila lelo yaye na batu na ye ba koti en tout cas a déterminé as la président de la République mais ezo pesa ezo benda ezo kende problème ya Congo eza deux vidéos on a tchelé Félix Tshilombo alobi Moïse azamala ndekolanga tokumisaka batu te sans osala nanu autocritique ya mutu oyo ngokumisa na yebi ebele basepelaka la maman océan te parce que maman océan alobaka pembe parce que maman océan aza molangi ya pembe parce que maman océan asepelaka soki équipe pour la taza pembe na ye parce que maman océan soki équipe pour la te alobi misala ya maboko ya la chambienne il faut na loba yango et ba maman missionnaire na plus 32 il faut na ya Anita Babel il faut na loba ya bakoko Lumumba misala malama bala nzezalandu nako bomba ona sali bekate bande kolanga maman jawa salam alaikum na musulman nanga nako bomba misala Daniel Ngenda te ya Charlie Chobo te ya Kilata te ya Emmanuel Tende kolanga na Toulouse nako bomba ya papa mapasa te ya maman Jovi te non plus ya ba maman Vavala ba maman Célestine na ba maman Célestine Lokalemela na ba maman Jolie qui est dit bolamu ya maman na bomba ata bino moko la Jolie na Suisse ya maman dolo non yo bomba bango tende kolanga muto akabela o mai tango zanga ki tango yo fungoli pompi na yo ndeko pesa ka merci mikona mikolo potango zanga ka supporta ka yo ndeko langa tino ok na obosa ba petit frère zola te ba petite sœur na France te ndeko langa na ya na kenda ti kotala ye malgré la bomisa numéro na ye ndeko langa na kenda ti kotala ye na bon marché ayamba ngai na ndenge moko osakala te apesanga biloko apesanga mbongo bana ne ba uti poto ba yambengo océan non to bosala biloko te bolama mutu te ndeko langa mutu apesa yo ndeko langa soka zangi yo koyina ye non nzamba lingi bongo te oza mutu malamu te ebele o ba osunga biso ba yebi biso te obeti mbela mutu la zana il faut lobela bango ndeko langa ezaka ndenga mabete yo nde na ebite soko yina océan sala oni ka pona bosolo o te ata boboyinga mabange kufuma to bundela ne mboka biso to telemel kamba Congo soki mabele o ebongi Congolais ko emala océan kangi na biloko na ye kena ye so li bale ya bale na ye c'est peut-être zongi ka ba faire na banda ko sa ndeko langa to souffrir Congo za na passe ya Congo Kabila Félix c'est que Félix a ko marteler ngo makasi ngo tozo bisa Félix atika makambo zo sa entourage na parce que na bolone o Félix a kolia place to okele bo mona epesa bilo souci bo mona bilili ya bande konanga bolela makasi boyo kapasi c'est comme babiloko musu eza tali pe abolobi malade ezate penza bano ba kola lobi malam nangolo ya nzambe tata mais est-ce que biso photo vivre ka nangolo ya nzambe tata oh non ola moki na tongo lobi la grâce te suffit olia grâce
bana baketanga la grâce bakota wenzo koti olobi au nom de Jésus bopesanga biloko nazolia au nom de Jésus na kombo ya grâce non okolela suyer ya front na yo c'est la Bible to kosela nzambe makambo te siko congolais azobima azoluka azozwa te azobima azotoka la suyer ya front na ye eloko ezopesamela ye te siko ndekolanga tobunda te pour l'indépendance tobunda te ka po yo ozosepelela mutu moko boye yango ozolinga po oseya kotala ndenge oyo ozolingela non wana liberté eza te wana en tout cas la bolanga bansombola yo nakei kolia mponde kanga mangata mikuwa nango bamayanga wana kila me plus 49 fabokila le connaît femme pekato tobunda la République démocratique du Congo il y a un sérieux problème yako na bandeko la biso oyo bakendaki kokunda bango mais ata yo moko Congo eza ba mituka ya lix soki lelo prenons l'exemple mokonzi moko akufi na banana ye esiko bakolela esiko bakochela lolenge bakelo kundela eza quand même na valeur to perdre ba congolais belé otozo kunda pété ba kunda ba ba fausse commune to bandeko la sabino awa mais catastrophe ya ba congolais bakufi. Comment tu peux exposer les bébés là-bas? Pourquoi pas qu'on nous ait là-bas un corbillard et les canapés dans le lingue à fierté et les canapés dans le lingue à malam bande kodangai pour l'année beaucoup kaka ko c'est la congolais bolamuté kabya l'homme puissant tiana le lingue bande kodangai so balika la gila bango oh Congo Kinshasa nzambe sunga biso tozo ataki bokonzi to salisa bande kodangai so ndenge tozo linga. Ope ama bilo ama talikibala mawa nzambe nzambe mokili Nzambe mokili Nzambe bibembebele boye eza passé paiement bibembe ya bato bakufi na catastrophe naturelle bozotia bango na bakamion na minene wana ya milai wana malgré botia bango drapeau ça pas ça ne suffit pas bokunda bango pe na honneur botia bango na bacorbillard eza ya bien bokoti bibembe la 4 eza mbongo la bango moko eza mbongo la bango ba mesu bakufi bango nyoso 17 famille mobimba bavanda kesika bango ba famille tekele so mesusu mesu bakufi papa la bana mesu azobe choc wana kabe bonora kape bébé gouvernement congolais mitema mabeti na dernière demeure ya bato bazoke na bango. Il y a un sérieux problème na kati ya gouvernorat kunezo potana eta msongo bila kosote pokune na makambo ezo kende ba dossier yango bila
na jekoko pe mais toyebi te soki ya jekoko za fantaisie po jekoko za mwa muluba ngobila pe azala mwa ba makambo na ebele mais kuna eza ya konginda bon mo ba secret zali ngobila na se soki esimbi te akosala alliance na ye na Moïse Katumbi. Bon naza pe na ba secret mosusu oyo en tout cas batindelinga mais na osala étude de faisabilité soki bolina loba bilo bokoloba eza la bato o déjà baza kosala lié na Moïse Katumbi o biso toyebi o déjà bakoti na alliance na Moïse Katumbi. Bon nazoyebisa na bato ngo indirectement Moïse oyo atrahisaki biso, Moïse oyo afingaki biso, Moïse oyo asali biso mabe oke lokota na union sacrée, Moïse oyo afingaki biso ke yenda apesa biso bambongo, Moïse aloba biloko ebele. Soki ba Congolais bokosala alliance na Moïse Katumbi eza lango mabete mais botala no ba intérêt de biloko zala nini. Est-ce que Moïse d'hier akoma malamu ka lelo ndekolanga botala ba GO musika te comment ba nga ba manipuler bilo ba Congolais botala ba GO peut place ezo utelaka makambo Moïse a osala ça derrière batu na bango ba yebi ba carte la bango ba jouer lobi boko mona boka moite Vital Kamerhe na Moïse tant ba kolia sanimoko bazana ba alliance ba yebi biloko ba osala biso eza bato ba kota ba na mboka ba utiliser bango depuis kala. Alors comment yo muto ozo défendre Congo, comment yo muto ozo na souci ba Congolais bazala malamu et loko nini ko pousse yo pembe la Moïse Katumbi? Quel est ton intérêt? Quel est l'intérêt de la nation congolaise? Quel est l'intérêt des Congolais par rapport à l'alliance et la Moïse Katumbi? Quand ça la alliance les blés amabete, quand ça qui amitié ce n'est pas du tout mauvais. Mais tant que vous avez engagé ce qu'on mboka, parce que tant que vous avez candidature na yo en tant que président de la République ou engagé famille na oté, vous avez engagé nation moko boy. O eza ba famille ya bato ya batata ya bato na ba mama ya bato. Oh yo ce qu'on ngoza la chef na bango. Ce qu'on bato il faut pas ça la opé confiance pour pas voter comme chef la bango. Mais c'est quoi tant que ça lié na Katumbi? Est-ce que mon te que bon perdre de ba valeur na vie? Beaucoup la kasa oli sanga le sac ça oli sanga président ya ba aventure le roi mo kenenga ndalo ba je serai candidat parce que oli sanga ça ba aventure ba osala ba biloko wala parce que a la candidate à moi que ba che bango wana po ba embrouiller na Kabila pese bango ba 100,000 nde ba senga kawana parce que pas Kabila zelo kopamba ba ça oli sanga ba kende ba che parce que ba za bato ba Kabila bande kolanga notre pays et on a besoin de tout quoi bisou autour le babo solo na temps réel pour informer bien nos devoirs et océan de la semble je m'informe je me cultive rien que pour vous informer na kota kala sama ina bimi pour na ko lakisa bino makambo elongo bane poto za la malam ndeko langa soki to tiki Congo modèle ba maman na ba papa eza mboko la biso to kozwaka yango melona lobiti ba osayela yango pe la richesse eza je ne pense même pas aux ala makasa kozwango so bato ba occuper mboka ndenge ba olinga ba occuper ngo parce que mboka eza dia na occupation mais bazana na kobanga po ba vanisa manzaka mais bomoni bato ya Kagame bomoni bato ya ba anglais ndenge ni batindiki bango déjà projet ezaki akala to bando yebisa bino muto alongo na Londres akitala Kigali po sani ce que va au en Afrique ba qui rapporte ta souffrance ba fa na la Turquie ata la Maroc mais c'est comme muto alongo na Londres ake Kigali ah bande volanga baza ba rebelle baza ba gangster ba assassin baza ko kotsa bango po ba détruire est baza kotsa bango po ba bomber parce que ba kotsa ba bandi ya ko traverser c'est bon qui troupe Kenya comme non eza batouana pour la ni Félix ça la fungo la terre Félix c'est pas la bango za passoire kabo ya comme na suka lelo balongoli biso notification ndenge babandai ko senga balobito soma mindoki
chie pesa mandoke osinye mikanda tozonga tokota Rwanda toba balongoli po ezalaki soki arme ezokoma na Congo bato basomba ba arme na nsima ya Congo arme ezokende Rwanda basinye Congo faci ayebi arme ezokende Burundi basinye Congo faci ayebi yango mindele baboyaki babi non on signe na komba République démocratique du Congo mais tomoni ba arme wana ekei Uganda toboyi bongo bapesa ye biso embargo te babi toboyi tolingi notification ya Congo arme nini ekoti na Congo toboyi bosomba kombo ya arme na pona Congo mais tokuti yango ekei Uganda lelo balongoli yango de Congo okosomba mikanda la arme na yo ekiye na mboka na yo merci Muzitu po ete biloko oyo alobaki na di recommandation na yo ezali kaka guerre tokata tosala bo sikoyo tokosalela yango parce que alakisi pe mwa nzela na makambu oyo lelo notification elongo ilalite ya koloba yango ya kolakisa ya kolekana ya koloba bravo son excellence aujourd'hui tokosuka wana tope tokosala campagne musu ya makasi po toke na guerre parce que armée Tigre ezali na Rwanda nini tokosala tozalaki le 20 enrôlement est commis le 24 Denis Kadima qu'est-ce qui ne va pas loba vérité na peuple congolais nanga azo sibir ya ye malumalu asibisa ya ye mulunda ngoi asibisa ya ye on se manque pas dans la République démocratique du Congo tu seras dévoilé et vomi. C'est le temps et c'est le moment. Ah, on a colonisateur sans effet. Ngonga yangoyo. Loba bosolo. Bozaki les 20 l'équipe comme les 24. Les 24 est kokoma. Loba bosolo. Ma ponami makozalato makozalate. Nini bolingi bosala na République démocratique du Congo. Ezali patrimoine, il y a plus de 120 millions d'habitants. Ezali patrimoine, il y a plus de 90, 200 quelconque millions d'habitants. Attention. Congo za binoté. Océan abeleli poze balebo ya mbindu. Matondo na bilo nyonso na awande na cheli tono pe na sukisi. Soko zunga na katikati lelo tolobelaki malaka oyo mwana mboka Chilombo akende ko la capsule Équateur lelo to embelaki eloyembo poete balongoli biso makambo etele notification soit disant entre guillemets embargo lelo makambo fumuzitu ekokisami tolobi to tunye est-ce que tokokele ko bunda poto ko soma mandoki ekoya na Congo olie ekibunga kanjela yango tolobi totele mebiso banso poma ponami et ali pe na litomba te na mboko eza na occupation po je ya batu wane kozonga kaka ngai na yo tokumba bisaka totala nzela oyo baboto libali po ete la bozoni bobiso tozwa kimia na awande la sisi. Merci la Kabou Yalom puissant échange pour l'équipe qui gagne. Merci na Juka Amma le number 1 au CA de la presse congolaise. Merci na HB Misapi électrique. Merci na Papi Dieu directeur recherche stratégique et sango mokondi parabe misobabiso Mamour Dangola la mokite no Florencia Matondomi de bapora mentangola no bondia botard de bono iter émission okomela bino tout obosunga kabiso oyo bozelisi biso ngonga esi ebelemi bokozwa bilili bosunga poete kokaba e bombisaka mingi ya malonga na bino nyonso obosunga kibiso nzambe amona bino pe bana bitike ba salaki londo bokomona yango pe bokosepela pamba te misala ya maboko na bino esengo etondi motema na bana pe makamibwe bango bokontinue na kosala bolamu bosunga Océan du Congo mobimba bosunga pe molobeli yango Océan de la presse congolaise pe biso banso to sala ka musala nzambe ya lola kozanga te ko pambola bilo kasi Congo eza na posa na yo eza na posa na nga eza na posa ya bato banso po ete tolonga ko bosala ka nkolo te ko bosala ka nkolo te ko bosala nkolo te ibeko mi nkolo eza na kati na yo po olita bato tika kokoselaka bato makambo pe ko ina bango na likambo e basalite ingeta na awa neto sukisi nzambe apambola mona mère de Bruno
joyeux anniversaire pe bino nyonso bozo fêter pe ba oba kufeli nzambe azana bango pa bonne samitema yako na banze ebe mama chala mwana to kochela bilo awa soki nzambe ali tokutana